Oh, Paola Lopez. Narouti province pour parler de ça. Toi, si tu oses de continuer avec le nom de Bercy. Yona Bercy Moana. Pour créer base. Ah! Après 6 ans à Poto, Paola Lopez, oya ko créer buzz na 7e année na Poto. Na kati ya media na Poto osali tout. Bisiko kalikilaki kokoma po ndenge oyebani mpe ndenge boyebanaki na kini mpe ndenge ozalaka sire na bote na yo makolo no minene surtout eza susu x na mutunu ya munene yo moko olobaka yango alors ozalaki sire okokisa makambo me yo moko olobi te nakokisa ata moko te. Beta Buzz otake nani Grace Mbisi. Bon. Bon. Epesi makambo. Po leki nelengi ya Kongolo. Epesi makambo. Ngai eloko très important. Natalaka nde yo na Karine Mokonzi la Baronne. Lokwa na yebi yo, oyebi Karine Mokonzi. Bandakala. Olandake of surveille na landaka makamuno très bien. Mais tango Betty Buzz otake Grace Mbisi la sexy etininga na kanisa lisusu. Yango pe nazo sala. Nazo kanisa pe nazo loba. Are you playing? You are the main twin. Brigadu, Brikindi, Twin, Yanzamukombochi, Ya, Remanjambe, Rejamukombochi, Remanjambe, Rejamukombochi, Remanjambe, Pazuria, Chandoa, Idombala, Defate, d'Afrique, Papa Toutou, Yeyo, Chambi. Yoka makanisa Papa Robo, Toleka. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando na barandonet. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. La peut-être taper ça avec tout le monde ici à Paris pour avoir des papiers. Tu n'as pas arrivé de prendre ça. Moi, je vais t'amener au tribunal. Si tu vois d'accord. C'est un parent français. Il a resté ici pour assumer ses rôles de parents. Il y a son fils qui va maintenant avoir son 3 ans ici en France. Il a un parent français. Et moi, je suis française. Si sa copine n'arrête en fait. Ah non, en fait, Bercy, attends, écoute, sinon je vais appeler ta copine, il va dire. Et du coup, t'as maudit Bercy, moi je te maudis. Si tu continues avec le nom de Bercy, moi je vais t'amener au tribunal. Tu vas aller dire le nom de ton fils, de ton femme. Moi aussi je te maudis. Moi, tes sales fesses là, ça c'est l'original. Les seules fesses que tu as, Narouti province pour parler de ça. Toi, si tu oses de continuer avec le nom de Bercy, tu vas aller dire au tribunal le nom des pères de ton enfant.
Tu vas le dire merci, arrête. Il va le dire au tribunal, le nom dépend de son enfant. Tu vas le dire au tribunal qui a déclaré ton enfant. Tu vas aller tout au tribunal. Il faut arrêter Gaspisi. Parce que la personne qui a déclaré ton enfant n'est pas le père de ton enfant. Tu vois, en fait, moi je vais t'amener au tribunal. Tu vas aller dire tout ça. Et du coup, moi je te dis que... arrête de faire ça, s'il te plaît. Arrêtez, moi je vais lui dire. En fait, la pétasse, je vais lui dire la pétasse. Bon, soki natali malamu ozalaki na posa posa ya kotake ya koatake moto moko kamwa kala mingi te kotake kutu obanda kala na modele ya bakritiki kwa obozaki na Miriam Tour Eiffel. Mais sikoyo ya ko-créer base otake mutu moko posa wana ntango nazoloba mutu moko bon nalongola mutu moko nakende mbala moko Karine Mokonzi la baronne mpona nini osala yango te obandi mbala moko na Grace Mbisi mpo soki obimisa foto ya yo na niao aïe. Alors sikoyo soki obimisa yango mpo ozwaki shoki non? Mais pourquoi okreaki makambo te? Po geste wana osalaki bato bakomona ngo moke ya kobimisa foto ani awo me nga banda nayebeli yo na poto nelobeli na yo yo obimisa mobali boye nepoke wana non lelo so tokei na Facebook na yo tokomona yo otie foto okangisi na bana mibali bayali me nepoke wana ozolobela bando ya poto bosalaka makambo na Miriam la Tour Eiffel ti mokolo oyoyo la baronne akonfine koto te niau abimisi motu na Belgique ayaya mbala liboso na Facebook ya Paola Lopez mobali abimi mbala liboso pe to bando mona tali boko ya mwana mobali moko ayepa na yo après kaka obimisa photo etanke yo bando ye oyaki okokisi pe 4 ans olakisa mwana mobali te otia mwana mobali na Facebook na ote olobela moto akokoya na ndako na yo ertu ozalaka yo moko quartier ovandaka kota kitoko immeuble ovandaka banoire baza te oza pe na balcon na yo ozalaka na premier étage makambo kidikidi nga papa robo nazalaki influencé oyo bino bobengaka yango nini bon oyo bozobengaka mikolo eza na mode complexe oui nga papa robo nazwaki complexe nakomaki te me nazwaki complexe kaka mokolo wana bamikolo wana ya kotala yo nalobi mwana mwasi oyo aza na niveau nini mpo na balansaka baniveau natali elobeli na yo ndenge ozalaki na kini natali na terase na yo olobi bato bayaka na terase na moto wana aza mokonzi moko mpe we amelama na ye ayaka mpe na terase ye moto azwelaki yo visa ntango olingi okende poto
pas même 2 mois asali makambu mbala moko kita na Charles de Gaulle bambila bakosola te basale eloko te babetela wa caché. Bienvenue madame okoti natala na lubiwi azo pese yango tango bimisaki foto ya niao mbala moko pa nalobi te oyo eza choc mbala moko osuka wana te bamikolo elanda ntango labaro nabimi na confinement yo wana susu bando loba mingi nayebaki nga ndako wana nayebi yango bien cuisine wana nga mpe na banda kolamba mozokoka koloba direct te kombo la baronne ozokoka koexplike histoire vrai te oyo ovekaki bon oyo salaki na niao toloba bongo ozokoka kobimisa te posa kobimisa eyeyo me na mbebo ezokoka kobima te nalobi te mwana mwasi oyo ayeba bomba basekele soki azobimisa oyo ata ya moke eza kaka neti to neti kutu te koleka ndenge manike alobelaka babia banda bima ti mokola lelo moke na yo oyo ozoloba eleki o manika loba ya babia vi nyonso tina mokola lelo pa na ngai nazo comprendre direct Paola Lopez ki ye ti yango nayeba obanda kosurveille la baronne banda Congo ti awa na makambo no moko me sikoyo na choc wana ozwa ya niao pourquoi otakaki la baronne te osalelango na nini na commentaire oui po soki yo okotaki la baronne boye te okotaki na commentaire no otiaka mobulu na commentaire no po yo okoza na Facebook moko te okoza na YouTube moko te d'après nga okoza nango plus de 5 moto moko te ayebi yango kaka yo moko po chanzaka bakombo nango na YouTube no mosusu okosala oza chinoise otiaka bacommentaire bien po oza capable po yo pa ya la baronne ti lelo olingaka kolakisa te soko oyina la baronne to olingaka ye wana meme ngai ti sikona na comprendre te soko olingaka la baronne to oyinaka ye me eloko na yebi na nango mpe sire à 100% te me à 200% oyeba Karine Mokonzi banda Kinshasa uta bomwana ti lelo na poto pe osurveillera ye otikata seconde moko te ya kosurveille Karine Mokonzi oza moto okoza na basentiment ya kosepela na Karine okoza na basentiment ya koyina Karine okoza na basentiment ya ko apprécier Karine Mokonzi okoza na sentiment ya koluka okoma lokola Karine Mokonzi mabe moko te ya wana risque nde ezali soko oyina Karine Mokonzi obimi alors oyebi yango bien risque wana oyebi yango okolinga mpe to riske soko olingaka la baronne okoko mibimisa
mais modèle na monaka yo ozali égoïste na bolingo. Même yaki camarade yo kolinga jamais okabola Karine Mokonzi na Christelle Fernandez. Yo kanisi Christelle nan yete Christelle Fernandez olingo kabula même Karine Mokonzi na yete no naibi yo penza kolinga ko okangama na Karine Mokonzi ndenge okangamaki na Myriam la Tour Eiffel. Lokola pe na mona bino mingi te na Myriam la Tour Eiffel naza sir bobeba na bino te. Ezaka gande Myriam la Tour Eiffel azala ki camarade makasi na bana na ye. Na ba camarade neso mosusu. Alors yo fo benda na mwa muke. Ebi yo oza modèle bon. Nazo zela yo osala émission mosusu na Karine Pandora. Mais ti siko nazo mono na nte. Sala be mission nga natala. Na continue kolanda makamu na. Alors obeti buzz obimi madame ya Bercy. Bercy mwana o nga na mona yata na mwasi moko te. À part ex otoyebi ex national à Bercy Malika Mania lelo pa komana ye marié femme mariée ya Jimo Paradis mama eba mapasa zemi pe nango bo sabotaki mais ye alaki sira obota déjà mapasa to soki na boti te aobota penza mapasa ko mama eba Jimo mais awa yo ondimi obima mwasi ya Bercy otake Grace Mbisi okoti siko na rando ouverte ubendengeni po geste osali okoti na rando ouverte olingi siko obese olingi siko osala makambo oyo obanda kolingo osala te awe obanda kolingo osala ngo te po so oza kolinga kosala ngo ozalaki na occasion ozalaki na bato okopupula ozalaki na bato bakotumbola yo ozalaki na bato batiako panze likolo kuna na wapi pa ya golf kizola kuna bana kozanga te nakosi donc bozalaki pe po yo po alaki kote ya mama Paradis Chantal Ibola. Alors tala ba diversaire Myriam la Tour Eiffel abanda kotake déjà bato balaki contre Chantal Ibola akenda koluka kutu moko déjà ye mutali boso na fimbo na porta ndako o pakenda koluka ekipa mukete ekipa munene Première Liga Ligue des Champions azape carré avandisa makambo tu palais evanda beauté evanda ba relation evanda amonaka pe lichocho na ye adversaire amoke te mais yo osala yango te seko obimi Paula Lopez mokili eningani ya mwasi ya Bercy abimi TikTok eyindi tina zoloba boy ezopanzana na TikTok epanzani na bapage ya minene bazotiaka teke se Paula Lopez mbala moko madame Bercy mwana oyo alakisa mwasi na ye te etanke aza na mwasi na ndako la baronne Karine Mokonzi la baronne ye alakisa te maloba
ayebi mwasi ya Bercy. Mais biso mokili toyebi te. Bercy alakisaka kaka batatouage na ye mwasi moko te. Mais Bercy andimi yo na ye bosala buzz. Omemi mpe Bercy tina kata ndako. Bercy pa komosaka na mwana na yo. Na mwana kutu obimisaka te. Na tango ozwaki zema mwana wana ngakutu papa robo na yebi te. Na tango botaki ye na yebi koto te. Na ndenge mwana kolibwe na yebi te. Paola. Do tango zako lobo makambo wana ba Facebook zemi sekotai. Tango zo lobezo ya munene. Tango e munene obungi. Tango e bungi obimi. Oboti. Tango boti obimi neto botate. Ozwaki wana teknika nani? Ya Cindy Leker. Cindy Leker la chanteuse. Fwa bomba maka akabwana na ba musicien po ba timbela te. Mais yo obomba ba ipona. Seko to mona mwana no. Ale bambela biso ye papa Bercy. Bato mususu pe bakomo douter po mwana bimi. Balobi te Bercy azangi sika kolala. Bercy banda kosambwa na poto oyo kelengi. Bercy azangi sika kolala ake kotalibala. Balobi yango nga temo na lobi. Bakomi na ba page pe na TikTok. Azangi sika kolala akoti libala. Kokota koti libala. Bakomisie nouriste. Bakomisie akengela mwana. Bercy kengela mwana malamwa. Ezala te lokola o Sandralina Sala na Didi Stone. Tango Didi Stone azoloba Sandra, enlève-moi, amène-moi. Non, aolobali. Yemoga yebi. Yeba zongisi. Arrête, je vais te taper. Abete mona gogo. Didi Stone a bossane gogo wana. Mais le cola, Sandralina yemo a rappelé. Didi Stone a kamati nini. Azui bonne note a komiango. Ebi bana poto no. Bana poto bango penza bakomawa. Bakoma yango ba notebook tile do tegama. Siko ba notebook ya telefone na ya ndako sa komi gogo wana. Siko yo Bercy mwana yo pokomi nouriste. Mwana wana ko bete gogo te. Surtout papa na oyebi ete soki nani. Alors Paola Lopez yepe papa aolobate. Aolobate? Alanda kaka rythme ya Cindy Leker. Bien sûr Cindy Leker mwana na azali mwana ya bogos. Mais ye abimisi penza mwana andimi mwana na problème inde papa ndoko mona ete oye ba epete eloka toyebi aboti mwana pe mwana ngo tokobengeka 100% congolais pasali mwana ya biso abote na malien abote na sénégalais abote na ivoirien camerounais motutu ça va bien maman boli. Ekendeka bongo. Paola Lopez. Na chigi yo. Doki. Na biboya. Héritier wata. Mokili yango. Basangani kuna na basama. Ezali penza. Na biboya mère, na potote misuni. Na majango me innocent ba 24. Papa na zo kama makambo. La mélicio te. Non, la mélicio fort. Ilonga ba miibi. Ana kamana yo. Eza jiba mélicio. Eza ba jeu. Na saka no place ton ami. Si ton ami o mais sanga na kamana na bomona tozala na yo. Ko sala mo tebwani. Isa na jeu na sala mo na yo. Ana sala jona na yo. Eza jeu mélicio. Ko kanyango ndenge nini. Na singa na yo. Otonde ko melisanga ana melisa tata no mama na yo ya na yo. Okotia ba mama. Oui, yo lo no kanisa. Ya eza ba jeu. Maman na eza ba jeu. Eza ba jeu. Ngana to saji wa. Oh, ngana to saji wa. Oh, namna no? Te, libisa. Libisa ya. Maman. Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV.
Bonjour, bonsoir, Balandignon so, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Bafagnon so, ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, on a Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ceux qui topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre au Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa insaote. Donc on a quoi que les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèle internaute de www.Elengi ya Komba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignon so, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Bafagnon so, ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, on a Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ceux qui topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre au Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa insaote. Donc on a quoi que les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Bafagnon so, ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss des boss, Babi, JP Kiama. Bonjour, on a Elengi ya Komba Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de ceux qui topo, il y a boss de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc, on va s'entendre au Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa insaote. Donc on a quoi que les katisana, napesi mon boss JP Kiama, boss des boss.